Mbote ndeko. Ah, mbote mama. Yebisa biso eza nini? Bon, naza na problème ya makasi, nasalaki accident. Bino moko boyebi situation ya mboka na biso ndenge ezokendele. Nasalaki accident vraiment, naza na libende ya monene na kati ya nzoto mais makoki ya kolongola yango vraiment eza te. Yango naosenga na bandeko nyonso banso oyo baza motema malamu, grosse cœur, oyo basungaka bandeko, basunga bandeko bana bapoto, oyo basunga mpe bandeko tozomona, tozotala mpe na ba image, bosunga nga mpe. Naza ndeko na bino mobali, naza na talent ebele, mais na nsima ya accident mpe ya biloko oyo, moyen na évoluer na talent na ngai ezali te. Nazali parmi ya ba réalisateur mpe ba monteur, mais sans lokolo na ngai oyo, moyen na réaliser biloko ou na monter biloko eyali te. Donc bandeko maso bozosunga bato, boza ba travers ya poto, oza na Kinshasa, oza wapi na Congo to epai bipai, tozosenga bino vraiment bosunga ngai vraiment nazwa mpe ta lisungi oyo ekosunga ngai mpona kota hôpital balongola ngai libende. Nkombo na ngai Kapela, babengi ngai na nkombo ya Kapela Musique, naza parmi, naza réalisateur mpe monteur. Soki moto oyo akozala na bonne foi ya kosunga ngai, ekozala vraiment malamu mpona ngai. Merci beaucoup.